Ah, tobaye continuité. Vas-y. Je suis là avec mon bébé, avec mon amour. Nous avons tout na Tour Eiffel. Ah ouais? Totali yango, tokangi bafoto. Alors on se repose un peu. Après tokota kaka ebenda moto. Ni wana Qashqai, hein. Toleki. Destination Palestine. Ya Palestine. Na hôtel. Faut s'amuser un peu quoi. N'importe quoi. Biso, hein. Biso déjà. Maman, rabo, ebandeka neti blague. Babi ndoto comme réalité. Ouais, excusez-moi la kati maloba, vas-y chérie. Toi na Paris. Bah oui, hein. Ici c'est Paris, non? Ici c'est Paris, oui. Il faut le Tokyo, que un restaurant. Au fait, tokende po tofuta tolia na Tour Eiffel, mais il y a tellement du monde. Comme mwana efale akende, tokitika nanu mwana na Oui, tolie peut depuis temps, chérie. gare. Ben oui, parce que Mais tant sentiment totika, eleki, totika. toyoka mpe nzala te, eh. Yeah. Quand totika sikoyo Freddy sikoyo tosala ndeni tokende olia awa lelo wapi? Tokende na restaurant na ville 900 Georges. Ah ouais? Na restaurant Makusa. Toelia mwa malangwa. Malangwa, hein? Ou tilapia. Ah ouais? Je pense. Nasinga plutôt apesanga adresse. Totie na GPS, tokei na restaurant wana, tokelia kuna. Ah ouais, hein? Tara, toza en amoureux, hein? Très romantique. On est là, tout va na set, on a parc, comme vous remarquez. Les enfants sont là-bas, hein? Ils sont en train de jouer. Nous, on est là. Donc, on amoureux. Baby love nde yango. On peut faire ça demain. Bolingo yango oyo. So Freddy aki mpo loyo toketika Freddy na 22 heures a voyager. Ouais. Donc toza na temps okende restaurant te lelo. Comme ça so Freddy akei lobi à partir ya 20 heures toki na so restaurant na oyo eza na so tokei Makusa te, toki restaurant eza kota ba kota Prince wana. Eh oui. Toki na so restaurant wana. Toyendi ya biso ata mwa biloko ya africain. Ah ouais. Ou ntango toke Château Rouge, alors Château Rouge eza nango na moi te, hein. Château Rouge na moi. Restaurant ebonga na butu. Château Rouge tokende yango lobi dans la journée, non? Eza na journée. Et puis ça se voit, hein, franchement. J'ai ramené. T'as Thank ramené, you, tu merci. manges plus? J'ai mangé, hein? Ben voilà, nous on est là, hein. On est là. Oyo vraiment, bo excuse ngai donc naboyi na ngai na nazala entre les marteaux et les clous parce que oyo aotila mwana oyo mwa mwasi motema da boyi bana bolongo na motema. Donc nakangi masolo banda na motu ti na songa na misapi, ngambo nazodirige nyonso to. Donc motu moko te akoba neke o soki nini so nini o so totiki maneke atiki mpo tozwa ye rien. Bamasa Maneke nanga abe bana otika te. libanda bolimbisanga na otika te, na otika te. Eza o Sami alobi o Kingani alobi nakotika te. Yanga na fili tokobota mwana tami tokomona ozala zemi botu monono foto foto na bokoyoka. Yoka zemi te, il faut tosala makambo normal, il faut tobanda nango na ndenge ya normal nde ezalaka zemi botya bango te. monono foto foto wana botya sikoyo wana sikoyo ozemi moneke sikoyo. Te. Yo bongo na bango. Baka buzo baka po. Yo bongo na bango. Non, na problème na bango te. Oyo batikela ngai na yo tranquille, balobaka te ke o so yo ngai natiki bo bazwi. Non, batika ngai na yo tranquille, ngai nadondwa na nzoto na ngai na gérer ngai moko makambo na ngai. C'est ça que je ne veux pas. Je crois que message ekoti, eyokani, egangi. Donc maneka botika ye pardon, abe otika te. Wana ozolobaka atika oloba o eza vraiment bongo. Mais batika na bandenge. Non, mais c'est eza Yo question. moni azobala azoseka, je ne ris pas. Il est sérieux, hein? Je suis sérieux de ça. Non, Regardez-le, il a l'air très je suis sérieux. Tika te. Yango boye na réunion na bana libanda ngai nazalaki na ngai te, mais so bolobaki kuna ke ngai natika bono récupérer rien. Ozalaki na ye awa na Paris. Bowelisaki o bobandi mbangu, ngai kaka koba na kati makolo na malembe malembe, nazwaka na nsima na bino, bino bambangu bantilope, bobandi bambangu ti bobeti bashite kuna boye, bokoki makambo te. Nga koba na ye kaka kwa na bimi premier. Bamboka na okoka yango su te. Azalaka timide ya kokamwa soki omoni ndenge aloba boye, seke soki alobi seke euti mbala kati. Eh, po azalaka vraiment timide, mais soki alobi boye seke soki ba caméléon ka malemi malemi ti tokomi na destination mpe tozwi yango. Bino bani bambangu bapresseur lokola soki nini, bokomi kuna mpe bapoto bu oye poto bu okuna ye poto bu okuna ye poto bu okuna ye poto bu abude bino. Caméléon ye kaka moko ya mama na malembe na kaka douceur tendresse nde eleki tofoza maloba kitoko. Vraimen koloba te, vraimen koloba te, maloba kitoko maneke azwi arécupéré mana malembe kaka. Donc tala eza boye boye, maneke fait comprendre ye. Allez allez, inesa mpe maneke siko maneke azwi na ye siko ba odugi. Mais olobi bien te, est ce que eza kaka na kobota oyo eza na libala? Ti na biso kala mingi te, donc ça veut dire que toza na procédure ya zemi nanu. Te, nga na boyi. Non bébé, toza na procédure ya zemi. Te, wana nga na boyi zemi te. Mais yo moto ya liboso. Oh. Ah bon? Yo moto ya liboso. Toza na procédure ya zemi, so procédure ya zemi kozemi esili, après tokende na procédure ya libala. Te. Obota te, donc na zemi no nabali yo. Après obota déjà, ntango obota déjà oza déjà na palais ya mannequin déjà. Yeah. Donc mwana obotama déjà na, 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 na ndako ya libala. C'est ça. Promis. Babi, babi yo obandaka bien mais osukisaka te. Ok. Sumba farataka sana lia omonaka oui nazoyoka masolo. Ye kaka boye ya biso mibale to ya biso. Tina ti. Solo sikoyo. Oh ya solo. Ya solo ko? Eh. Batendresse boye non, nazwa mwasa boye te na vie na ngai. Nazwa mwasa boye te na vie na ngai, napesa batendresse boye. Nayaki ya kokonda mais taske elongi na nofungama. Ah ouais, ça c'est vrai. Donc c'est normal, donc batendresse wana nazwa na vie na ngai te, donc botika ngai. Nakotikela yango bino te. Ebonga nga kutu yo kutu na minute oyo naza kutu te na oloba wana otikela yango te mpona ozanga. N'est-ce pas? Oui, déjà yo. Mobimba. Mobimba. Yango na bimba na soki etina songa makolo ngai. Ah ouais. Abi aza mobimba ya ngai. Donc na minute oyo confirmé. Madame Mbo. Donc Mbo mobali ya Pati. Mbo mobali ya Patoche TV. Donc tina ti tosinye na biso. Po mais ate botika biso so todoka todoka na biso. So tozika tozika. Esala nango mpe loo te. Biso mpe te bato banda masolo oyo eh. Mambo yango esalamaka nango, donc eza nango la loi de la nature. Tokuta yango, totika yango. Aza ni moto ya liboso te, asukisi mpe te. Donc ba masolo wana batika. Babi moto akotepatepatepatepa mpe akomi place moko boye avandi. Eh, donc Pati moto avandisi, Pati mpe avandisi na ndenge ya solo. Donc ba respect nanga beaucoup epa John, hein. À part John amona mosusu baza te. Merci chérie. À part John, c'est toujours moi qui dirige, hein. C'est John, c'est moi qui je respecte beaucoup. Moi aussi beaucoup de respect na Justine, hein. Voilà maman bébé nanga. Maman ba na ngai. Beaucoup de respect. À part ye nani? Ba mosusu bapata pufu wana kutu wana batala wana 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 malemba pampamba malemba pampamba. Eh. Oza na ye azoganga lokola moto azokela nzoka nde libulu azokala nde elengi oza kotela ye. Ne déborde pas. Allez, fais bisous. Mouah, mouah, mouah. Quand tu basi lokola bapati azokote vont sentir vraiment que oui sec azoko avant kutu avant kutu ekota kutu bien kutu funa tia na soyi kutu yo mona makambo ya ndenge wana. Mama bana kati. Funa tia soyi avant nakota nayoka mwana mosusu kaka mwana moko kaka ma yoka nde akoma daya ke eme mpinga libulu ezanga suka. Esinga bozala nde boye yo bongo eme mpinga wana tika boye eboya boye Pati adecevoir mbo jamais kutu hein mobali alinga mwasi na ye boye mpenza mbo mpenza modele alinga Pati mbebo. Na misu minene, mbebo minene, misu minene, na se kuna mpe minene. Donc bango nyonso kaka minene, masoko minene, mipende minene, mutu munene, misu minene, donc nyonso kaka minene na minene. Mutu mosusu wana moto ya ndenge wana, wana kisimbi o wana vraiment dongo na misu wana. Pardon, na kati eh, oyo ekoma masolo, ekoma masolo ya palais. Donc je vous aime beaucoup, on vous aime. Biso toza avec mon petit cœur, avec ma vie. Lui, c'est ma vie. Donc ata boye, tobongisa, ata boye ebele. Oh, Patricia na mbondeni, tobongisa na biso. Biso système dialogue. Donc devise ya bolingo na biso, dialogue. Biso mpenza, devise na bolingo na biso, dialogue. Eh, mposo dialogue eza makambo nyonso tu pepele, incompréhension ekozala te. Je t'aime, mon amour. Je t'aime aussi, chérie. Ciao, ciao.